Osola na bato nyonso. Tshoura Mboma osola na biso nyonso te, ya mambo ya délégation te, osola na biso nyonso. Tshoura Mboma. Fayulu, président de la République, akutana na bato nyonso. Denis Lessie ekomi boloba basolaka nani, makambo nyonso olobaka. Tshoura Mboma. Trop bas. Edgar Lembe ayebisi ye ndenge wana. Eza Pakistan. Pakistan azoyebisa. Edgar ye moto apesi message awa. Fayulu kutu, président de la République, akutanaka na bato nyonso mbala moko. Moi makambo na yo so moto abeli awa. Oyo osangi fo fana ndako olati cuire pour ozwaka malili. Yaya, yaya, boya, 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 namoni ye, boya, namoni ye. Aza influenceur, donc atika message akofele kosapesa badistraction. Oyo bandaki poto ekolisaka bato epeka mayele, soki mayele te kozwa mayele. Tokolia, toko mayele déjà nde tokolia, tolinga babuzoba te to baparent bapousse te banda su ezonga susu na Paris, bapousse ta bana mike bakocircule su bako bakomisi batram ekomi partout, tralala bakonga babeba su na éducation, misiki bakoki te, toyesi bango bamobeta babar bandoseka so na bino ya poto obeta na bar, bango bakomi wapi? Basala na résistance te, oyo eza mabele bana mboka mosusu apart Congo, donc kosakana na biso te. Ye wana. Abima. Voilà, nous sommes à l'endroit. Denis Lessie est ici avec nous. Maître Cobra, nalobi ya zala na confiance, bandeko na yo. À l'aise, à l'aise, okomona bato yo peta il faut yoka, ayoka. Nakitaka se tolobisa ye, obebisa te. Ya bapétage, ya pétage, oui, il faut sola alo bapétage. Bon, bana mboka, boomona Tshoura Mboma na Babin baza kopekisa mpo basimba Denis Lessie. Yaza moto ya pétage, tolase pétage ya combat résistance ezala na apeke permission, na moto apeke permission. Tosolola wana réseau osala mwa nini, wana réseau osalaka mwa nini, ambiance. Qu'est-ce qu'il y a? Mais yango wana natiki bino bosolo te. Ngai nalongwe, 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 natiki bino bosolo. Ngai nalongwe, maestro, ngai nalongwe, ngai nalongwe, natiki bino bosolo, ngai nalongwe. Bosola kuna, ngai nalongwe, nalongwe, natiki baloba. Ngai nalongwe, ngai nalongwe, bango basola te. Ngai nalongwe, bosola, nalongwe, bino bosola. Non, c'est bon, c'est bon. Ye moto aloba yango, ngai maestro, moto aloba pétage ye wana, ngai te. Ngai moto aloba pétage, moto aloba pétage ye wana kati ya mutuka. Tonton, c'est quoi le problème? Akosuba azobanga bapanza. Te, nga alongwe, natiki suka suka, nga alongwe, nasukaka te. Osala sino gamini. Oh, Gigi! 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 Gigi, zonga koto oyo. Zonga. Yaya, nga na opusana te. Tala. Yaya, ngai bosola, ngai ebendani. Na libanda. Voilà. Denis Lessie azwami na kati ya mutuka, alingi obima te. Bacombattant, barésistant, baposa osola message ya pétage. Oh, sumbage. Omoni situation ya Congo eza komérite te. Makambo ozosala, so bandi kopose baquestion, ekoma débat. Awa tozosala émission te. Oza na bandeko na yo bazali awa, soki bango te, laisse bien biso. Biloko ata kiti esali biloko. Bokompanaka me mutu tozobanga. Ozali capable. Tozalaka bato bakoma te, bato oyo nyonso baza bakombata mpe kozala bango. Bofanda, boso lokola bato. Mais boyokana, bo boyokana. Linga ozwa part ya peuple, parce que peuple wana alandaka yo. Eza, c'est pas pour rien osala émission, bato bayaka. Zwa part ya peuple. Akita mutuka. Oyo kokosala, lobela oyo ezali face ya peuple. Cobra akita mutuka, basola osa Serge, bosola na ye, akita mutuka. Maestro, bongo bien te. Jura boza awa, batémoin, akita, basolola. Kote na ye. Kasi yango nalobi déjà boye, azomona ngo nde o. Ndenge ayokaka na biso, bino bale bozalaka bo nde bino nde boyesi ezalaka ndenge wana. Il faut comprendre. Ezala nango bongo. Comme ça bato bapesa ba autorisation, sala makambo na ye, bacomprendre ye pa ocomprendre. Ozomona, yebisa Kiki ndatika mambo osala depuis tout à l'heure, baotanga komona Kiki wana. Ye yaya, yaya, tika mambo osala, tika mambo osala. Aza Rwandais te, ok, aza Rwandais te. Oyebi makambo oyo. Biloko wana biso. Yeyo etikaka mokonzi akoloba lisusu te. Okoko sindani, koko sindani, esika bozali bakulu bantia ya bino yango wana komemekaka meka omona, meka omona, meka omona. Nabelela sikoyo, oyoki nalingi kobelela te, oyoki ya mozoro, nalingi kobelela te mpo soki nabelela sikoyo, ye moko ayebi ebeba. Naboyi nango, navandi nie. Pouvoir oyo nazala nango te. Denis Lessie, kita na mutuka, osola na bandeko na bacongolais. Kita na mutuka, sola na bandeko na congolais. Ndenge na mutuka, ndenge na mutuka abule biso, il faut akita. Maestro, akita, sola na bandeko na bacongolais. Akita na mutuka, akita na mutuka, mutuka eprotéger, oyebi bakotela bakote. Akita, sola na bacongolais. Maestro, bozala bino mbale ntango eso akita, sola, bozala kombata. Wa combattant maestro, wa maestro, wa combattant. Ozo comprendre? Yo kasi yo so opesi nga parole nga maloba no nobebisa. Si to assurer kaka. Le fait que oza wana ye faut aza à l'aise. Ozo comprendre? Bango to immobiliser. Te mais faut asepela mpo yo oza wana mpo yo so ozalaki te mbe tokomi place mosusu. Akita akita so ya bandeko na ye. De liboso de na nsima de mopanzi. Voilà. Immobiliser kaka ti 22 heures. Ti minuit. Ozo comprendre? Ozo comprendre? Pesa bandenge ya calme. Ba mikolo. Moto asalema aza te. Ya mbongo mboka moi biloko baloye banini bahotel ya cher 1000 euros par jour, aloye chauffeur, aloye sécurité, pétage. Biso mpe azokita te. Bokitisa ye asola na se na libanda mutuka. Ok. Awa biso tolobaka yango vrai. Soki eza rouge, tolobaka rouge. Soki eza vert, tolobaka vert. Mais yo pasteur, oza mosali ya Nzambe, ndenge tobengaka yo, ndenge yo moko oyebi ndenge ozali ami, en plus oza prophète, oyebi yango très bien ke Félix agagna baélection te, akenda konégocier na bato oyo bazobundisa Congo. Mais yo ozokende kosoutenir, nakoloba kosoutenir parce qu'il y a des vidéos oyo ozopesa même bafoto na ye. Na baécran prophétique na bana bapesa babisi. Yo, oui, ezali toza bavideo wana, opesa bisi na bafoto ya Félix. Non, wana ezalaki epai IGF. Pasteur. Na IGF wana. Pasteur, pasteur, tikanga na sisa. Napesa bisi. Tikanga na sisa, pasteur. Pasteur aza président te. Mpo na biso wana résistance zero bata nzala te, aza président te. Je respecte. Il n'est pas notre président. Na bino respecté. Voilà. Oyo bino bozolo. Voilà, aza président te, koyelaka biso te ko président, parce que aza président, président oyo azalaki élu démocratiquement eza Fayulu. Toza bata Fayulu te, mais tozolanda décision ya peuple. Biso toza wana nsima ya peuple, ocomprendre? Eloko nazo reproche yo, soki oko mpona danger na yo, oko comment dirais-je, kolobela bango te, kolobela makambo, vanda na yo tranquille, sala makambo na yo osalaka, kokumisa bato wana. 300 000 $ Kabila apesaki ye. Alors ah, video aza aloba yango, ye moto alobaki yango. Apasteur, bapasteur bakosaka, bapasteur bakosaka. Et puis na makambo kosoutenir baconcert wana. Voilà. Tout le monde tosutaka bamillion. O Héritier, o Fally, o Wera, o Koffi, o Tshilombo. Mokolo nini biso tosala mapango? Mokolo nini biso tokozala bien na Barwandais bazwi mboka nyonso. Barwandais bazwi, bakriste biso bazwi place. Mbongo tu tosalaka eza mpona Kongo. Biso babeli biso. Bapasi balalisi peuple wana aotema te. Babonani yango ezoya Kinshasa, ezoteyela biso. Alors kopesa message mwa mokuse ko. Tozala ensemble mpona tolibere mboka wana. Wana expliqué. Okita te, vide mboka ke. Voilà. Mosala na ngai ya pasteur. Nga na suki wana, nga na suki wana. Ok, zanga na loba na ye. Amoni na yo pesaka ngo na internet, ekokende souiller église ya Nzambe, parce que baloba oyo ebimisa na monoko na yo. Non, nabi boye, oza prophète, non? Oui, bato bazoyoka, ils peuvent réfuter, ils peuvent refuser. Yoka nanu ngai. Yoka nani? Mais yoka nani, oza kolobaka ebele ebele te. Yoka, yoka. Aza mutu aloba, aza mutu fasolola. Ebisi akita boyi. Aza mutu fasolola message efa yoka nde biso biso. Yo faut koyaka koloba te na résistance awa. Boni boye? Yoka bango, yoka bango, papa. Oli koloba loba ebele ebele boye nini? Internet ekokende souiller ndako ya Nzambe, détruire mœurs. Boni biloko olobaka na internet, ozo détruire mœurs. Me bobimisaka mutuka, asolanga bato, bobomelaka se mutuka po ani? Oyo te ya awa te, na poko ya lelo, et puis Te na pokwa te. Paris nde na Paris. Nde aza misele. Awa osala poto te. Mais mpo na nga, oza anti valeur. Tala. Bosola ebele ebele. Non, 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 il faut le faire comprendre. Prêtre ya pétage. Il faut le faire Il faut mona ba vrai pété ebele bazala. Oui. Biloko nini yokanga naloba. Tikanga naloba. Omoni omoni Congo. Bosalaka ba jeu na Congo. Awa wana so balaki te. So balaki te. C'est pas bien. C'est pas bien. Bozopesa rapport, mais botika ba biloko. Azopesa message. Makambo ba pétage wana. Oh pété pété. Oh osa soirée boye. Lobi lelo esili. Otuna nga lo tenga lo. Esili. To dialogue. To dialogue. Oh tika osima. Tika tika. Okay, c'est bon. Sima sima. Toye kodialogue te, topesa yo nde message te. Toye kodialogue te, yokanga monoko na yo, koloba eloko moko te. Toye koloba na yo o message akopesa biso te, yokanga monoko na yo, yoka bato, esili. Oh. Ali kolobaloba lokola mwasi mobe mamba koloba ye ti na poto aloba biso nini? Toyoka trop, toyeba moto oyoka ye te. Wana chance cobra aza wana tiwa boma. Chance wana ngo yango wana. Voilà. Eh, nga kuta nga betanga massage. Ah, betanga massage. Tika ye tika. Okoki kocreye problème. Okoki kotia desordre ko. Baza ba Congolais, baza ba Rwandais te, bazoloba makambo oyo. Bazwi bango pourquoi? Faut bazwa bango ba maître baboya makambo Edgar, ah chance, blague à part, tango totumbaka oyo. La vérité, hein. Ah, kasi te bongo na yo tuku epa nti valeur oyo aza na chance akutani na bato oyo tozalaka na bango awa na chance éducation. Non mais frère, parce que amoni bilongi na ye, bilongi na yo, bilongi na bino 4 oyo, po boyebisa ye ke bino 4 nde boprotege ye. Na fo oyebisa ye po esika azali, fo bokita mwa ndambo. Esika cuka mama azali, fo nakita koko azali, yo fo tokita sans quoi. Ah, blaka banga azwa ngo ah. Eteleki ye mabe ah. Ah. Yo aza barakine ebele poto nakota makambo oyo te. Ben oui. Makambo ya bapetage wana esili, makambo ya bapetage esili. Soirée ozokende lelo omeka kute. Azala kuna soirée te, po tolande partout ah. To akende soirée te, mayeso yo kuto okolanda ye te partout, oza na makambo osalaka. A évite yango parce que yo kozala te, tu kozala te, kozala te, a évite. Afanda. Tokopatrouille buta lelo. Aza bonne santé. Azonga palais, balambela balia. Eza ya koyinda awa. Ouais. Ozwa oloba. Ouais. T'inquiète pas. Soka bouger akonyati yango. Ouais. Moto mpo asimba aza te, t'inquiète pas. Bete bon, soki abouge kaka chauffeur yango nini moto akozwa bon. Ouais. Ah, ba biloko te ezali awa. Ouais. Lumbe awa totala esani ya kobimela takita azobanga azozwa lumbe lumbe na ye wana. Voilà. Ah, eza ya koyinda. Oh, pétage, pétage. Zoba wana azala susu wana ameka kozala kozonga nde nini ame kosala activité moko te, po bato boprotege bolande place nyonso te, boza na bafamille wana makambo na bino. C'est bien, zonga. Voilà, asala shopping na ye, asomba biloko na ye, mais ah, activité moko ta kosala akoteya awa te nini toso petage petage caralho. Siasa ya Congolais ezali na masoko. Eza prise infiltration ekoti na barwandais partout na Congo, bazotiela bato boni. Combien de personnes bakufi? Kabila kobeta bato masasi oyo ezali rapport de masse. Boteya mpele makambo ya barwandais bakomi biso ntina mbangani bakozwa mboka. Responsable ba Felix tokomi makundi wana bino ezozongana ye ezozongana na ye. Ye nde moto akomi. Mulele, Mulele, Edgar, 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 bonde tozali awa, longola nde toyebana ntango pembeni. Tika biloko wana, tika biloko wana, Edgar. Moni bino, bomo memona ndenge kibandundu. Ah bah oui. Non, eza yango na réalité. Te bino bozo na ndenge ya bino ngwashi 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 ngwashi. Bino bana bino nyonso bino bino yango wana. Wamuta buzoba nga na ngai nga soki mwana nsembe. Est-ce mwana nsembe aza anti-valeur loka Denis Lessie? Mais oui. Na chaîne ata ba film pornographique. Oza na chance yo Denis Lessie obiki yo. Te atambola te lelo ti akozonga po Kongo azonga te, je te jure, tofuye buta lelo na bakare wana. Activité te. Ti akozonga awa te. Non, yo toyoka malili keno ndako etika ozoyoka biso bene. Ah oui, oyo abela pamba. Bien, baomeme barestaurant bana carte. Il faut le faire direct. Bayaki na Denis. C'est direct. Mais yo kasi yango ya makambo ya Kongo te. Attention bato ya bete Edgar. Te, eza mambwi te na ndenge mabe te ko soki tura mboma na koba bazalaki te, c'est vrai hein? Bino tozoluka Congo epanzana, yo ozodeklare chaque jour indépendance. Et azokende fatika message kaka congolais. Nani na déclaré indépendance ya Congo? Ah, po mona azotia caméra, olingi okosa bato makambo. Ah, tshuka mbongo me bilobela. Ah, na oui. Lumbe lumbe. Yasala ba pétage mpona peuple congolais na ndenge ya barésistance. Totiela caméra, pesa message. Topesa atia message. Zela. Pesa message. Apesa mais mpona combattant. Pesa message. Pétage wana, c'est fini. Totia video, apesa message. Message moko mpona biso. Mpona bacongolais. Franchement, tout le monde, après faut apesa message. Alors yo ozali étant un influenceur, leader d'opinion monene, soki toza kointerpele babino. Nakangi nini? Nakangi te. Basalaka eloko. Nasimbi. Message eleka mpe molai te. Bongisa po apesa message alinga kombata bavideo, apesa message awa. Apesa message, komenace te. Atika apesa message ya bacongolais. Boyoka. Ndenga mpe bazali nde mabe te. Bakomata balingaki tosolola mpo bafaire passer message epa na yo, parce que yo oza la voix le plus écoutée. D'opinion, eloko mpe ya mabe nalobi wana te. Ezali kaka ke toprendre conscience na mboka eke mboka na biso ebonga mpe totika bainfiltration, totika kopesa pouvoir mpe na n'importe. Donc en bref. Bino nde bozakotinda bambongo na bino chaque jour na Nazopesa message. Tika peuple ase retrouve, bato ya pouvoir bakoka koyeba kokanisa la souffrance. Biso baleader d'opinion topase bamessage wana po epermettre peuple azwa conscience, tokokaka mpe kofavoriser. Yango tosoli déjà. Vraiment le pouvoir te, mais s'il y a des reproches à faire, on les fait. S'il y a des consciences à donner, on donne, parce que toza na kuna, toza en danger, mais C'est bon, ok, merci. Boya awa, bokenda bayisa. Atuta ngai, aotutanga omoi moto wana, omoi moto wana apanza mutuka na ye. Tika, tika, kende. Oh, Babin, Babin, Cobra, Cobra, tika mamo azonga koto. Allez-y, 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 allez-y. C'est bon. Allez-y. Donc combat oyo boyokaka, combat kaka bino bakombata, kaka bakombata mosusu baoyo opekisa. Ntango toloba mnoke, le combat est infiltré, bondima te, ocomprendre te. Okota église, omoni oyo mawa mosolo. Toke na église, boya, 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 ke église. Akende kuna na kita. Oh. Lelo ndenge eza wana, nous on peut pas accepter ake Yebisa akende mayesu, atikala te, boéviter problème. Soki oteya okaza pasteur na semaine, akende. Akende kuna, soki akiti te mwana kuna akendaki te. Te, mais maestro, so akiti awa, boregretter. So akiti aoregretter. Akenda, akenda. Akende mbala moko, mbala moko adie, mbala moko, mbala moko akende. Akenda, boyebisa akenda nzela na ye, akenda. Tala siko biso tozala zo, biso tozala, biso tozala, yakende, biso tozala, tozala awa si culte kovide, bandi bakei, biso tokei. Biso sikoyo tozala lokola yoki biso malati kite, bayoki, toyebisi ye bambonda, si bambonda sikoyo.